Alerte, alerte, alerte! 3 semaines déjà depuis que bafrère africain oyo bazali bongo na France outre-mer, na Mayotte, bazali kosubir batraitement ya xénophobie, bazali kobima te, kolia difficilement. Baautochtone ya mboka wana, île de Mayotte, basali bango ya minene ya kosakana te. Qu'est-ce qui se passe? Eloko ekamwisi bato métropolitain na France depuis Paris, bazokosala eloko moko te. Mpo na nini? Mpo kaka bazali banoir na noir, balingi banoir mosusu te, to ndenge nini? Epesi mpasi ya kosakana te. Est-ce boyebi ke na Mayotte makambo ezali koleka kuna ezali mabe ya kosakana te? Même bango moko bapeuple ya Mayotte bazali ya kosilika. Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi la France ne dit absolument rien? Boyebi ke Mayotte ezali bongo 110e province ya France. Qu'est-ce qui se passe? Yango tokodévelopper na bino awa lelo. Bazomenacer bato, mais kobeta. Mais souvent balansaki message ke tozala na bandako, mais y avait des Congolais oyo bazalaki na Kasamaiti kuna. Y avait des Congolais babimaki e babetaki des Congolais. Actuellement nde toza boye, baza na urgence. Donc nde nayoki un message, donc babeti bango vraiment pas possible. Donc baza vraiment menacé, surtout na Pasamaiti. Bacongolais oyo babeti wana, boyebi bango? Boyebi bakombo na bango? Non, nayebi bakombo na bango te, parce que bakombo na bango nde ebimi te, suite na ebimi te, na bapesi biso suite te. Mais baoyo baza baproche na bango kaka balobaki ke non, babeti bango vraiment, baza na urgence actuellement nde toza boye. Est ce que soki l'État atindi avion, bozonga, bokozonga? Ndeti ngai na famille na nga na ozonga te, parce que oyo déjà eza kuna epela da moto. Bafamille na biso batikala kuna, déjà ezopela, bazobenga biso, tobisola à chaque fois awa moto eza awa. Wana kutu ngai mpenza, ngai na famille na nga nani nde toza awa, ngai na ndako na mobali na nga na bato mosusu, tozonga te. Mais puisqu'on vous maltraite là-bas, mama, bazo maltraiter bino, soki l'État atie maboka bino, bozonga, boya na mboka, totonga mboka, bokozonga te? Mais kuna bao maltraiter, bozobima, sikoyo bozobima te, tokosala nini? Ah. Ekobonga kaka. Bon, likambo te. Merci beaucoup mpona. Ça brûle, ça brûle na ambassade ya États-Unis d'Amérique au niveau ya Kinshasa. Bacongolais balobi niet. Est-ce que vraiment pays lokola Rwanda, Uganda bakoki kosala face na Congo? Qui sont derrière ces gens-là? Batimbeli ke ezali baoccidentaux. Alors par exemple baoccidentaux wana, badécideur, parmi badécideur, baaméricain bazali na kati. Baye kosala sitting mpo na kotalisa bango ke baje bosala, toyebi na biso. Est-ce que ça va donner quelque chose? Le Congolais mutu esalaka te. Nous brûlons le drapeau américain. Le même État américain qui a assassiné Patrice Lumumba, le même État américain qui nous a imposé la dictature de 32 ans de Mobutu, et le même État américain qui nous déstabilise dans la partie Est au Kivu. Et il est important de rappeler ces points. Et nous avons brûlé les drapeaux américains pour démontrer qu'il est temps de mettre fin à l'ère de la domination yankee de notre pays. Qui est celui qu'on appelle intellectuel en Afrique francophone? Mingi intellectuel en Afrique francophone, soki aza intellectuel, soki aza licencié, aza na 4 diplômes, 5 diplômes, akomi licencié. Quand il parle français très bien, bakanisaka lokola bakozala mayele. Est-ce que koloba français ezali mayele? Je ne sais pas. Yoka analyse oyo ndeko asali par rapport ya baafrique anglophone. Tala bapays francophone na Afrique, bapays anglophone, bapays nini baémergeaka koleka bapays mosusu? Qu'est-ce qui se passe entre les Africains noirs France francophone et les Africains noirs anglophones? Différence na niveau nini? Ndeko oyo asali mwa analyse moke. L'Afrique francophone est un endroit insolite où l'intelligence se mesure au nombre de diplômes obtenus. La plupart du temps, ils se baladent en costume cravate et on les appelle intellectuels. Ce sont des gens qui aiment parler sans être compris. Le meilleur compliment qu'on puisse leur faire, c'est « Ton français est trop fort, on est perdu ». Ça sonne très bien à leurs oreilles. Au moins, ce n'est pas faux. On est bel et bien perdu avec ces gens. Entre nous, quel est l'intérêt d'ouvrir la bouche si on est le seul à savoir de quoi on parle? Asali mbinga na mwina ngolo, aboya hydroquinone. Soki ezotambola, bachéri bazokweya mayanga. Na retrouve douce, tendresse, affection epa na yo. Nasalelo nini mpo ndimake nakupendaka sana? Shitakwacha pelende wenjoro. Mbote na bino, bandeko balandi ya Radio Loko Télévision. Merci na confiance mpe fidélité bopesaka na programme oyo Radio Lokole Masolo. Toye na lombango mpena kobetela bino lisolo mpona koalerter bakonzi, soki bayebi malamu, soki bayebi te, boyeba makambo azali koleka bongo na France, précisément na 110e, 101e province ya France oyo ezali bongo île de Mayotte, ezali France. Xénophobie ezali koleka kuna, ça fait 3 semaines. Tomoni kimia, silence de mort. Lokola Radio Lokole ezalaka molobeli ya population partout, babeleli biso: "Papa Fisto, ovandi boye ndenge nini awa na île de Mayotte, na France?" Mabe ezali kaka kokota, kosakana te. Baautochtone basiliki, kanda wana eye ekita na pa ya biso baétranger. D'abord, barevendication ezali ebele. Balobi île de Mayotte, overcrowding, bato bazokota makasi na île de Mayotte. Île de Mayotte eza moke, ce qui fait autosuffisance alimentaire ekomi kuna. Baza na baproblème ya courant, problème ya mai. Gouvernement central na Paris bazokokipe bango te. Moi, je ne comprends pas. Île de Mayotte ezali France na esili, ezali 101e province ya République française, mais comment infrastructure kutu eza te? Rappelez-vous, moto aza na île de Mayotte aza na même passeport na moto oyo afandaka na Paris, baza na même droit na moto oyo afandaka na Marseille. Mais qu'est-ce qui se passe? Mpona kaka bazali baafricain noir to ndenge nini? On ne comprend pas. Kanda wana ekiti sika boye, bazali koattaquer sikoyo baafricain ya bato moyindo, po epesi mpasi ya kosakana te. Yango tokosolola, tokobenga mpo na bino bandeko oyo baza bongo na île de Mayotte, baexpliquer biso brièvement qu'est-ce qui se passe, parce que na TikTok, na bawhatsapp, partout tozokomona baimage moko ya malamu te. Yambo tokóma kuna, tika toloba oyo bomoni bongo na sommaire. Mais ya liboso, tokosenga merci mingi na Michael Josh, sponsor officiel ya chaîne oyo, qui continue à nous faire confiance. Bokota na site ya Michael Josh, tala baarrivage yali kuna mpona article oza nango besoin, bakosalela yo livraison à domicile partout na monde esika oyo yo ozali. Rappelez-vous que Michael Josh ezali griffe ya mwana mboka, label oyo mwana mboka otombola bendele na biso na mboka ya bapaya, basé aux États-Unis, précisément na New York. Kota, tala baarticle, bamaputa super wax hollandais ezali, babilamba ya basécurité ezali, ntina bateni ya basoldat ezali, bamontre water resistance, montre oyo atodino na mai ebebaka te, eza na Michael Josh. Nyonso tu ezali na Michael Josh. Kota kuna, osala window shopping, otala quand même oloko nde koapprécier bachaussure ya bien, nyonso ya bien oyo ya kolata na moins cher ezali bongo na Michael Josh. Yaya, tobala na image oyo etamboli mokili mobimba. Toyebi yango déjà, barapport mapping ebima ke Rwanda na Uganda baye kotya biso bobulu mpo na barichesse oyo ya biso. Kasi na baanalyse oyo bato tosalaka, tolobaka chaque fois, Rwanda ezali petit pays boye. Est ce que Rwanda akoki mpenza kosala face na Congo démocratique? Uganda oyo série ya Maréchal Mobutu, bakoki koka ta kokoka te. Président ya Rwanda abandaki kobenga Mobutu grand frère. Tala lelo boye bazwi mapapu. On a vite compris. D'ailleurs, rapport mapping elobaki yango, ce sont les multinationaux, badécideur nde baza na nsima ya Rwanda mpo na bayibaka bongo barichesse na biso, bazo armer Rwanda. D'ailleurs, bomonaki secrétaire général ya ONU alobaki yango, M23 eza na baarme, ONU akosala face na bango te. Ça, c'est quelle insulte! ONU elakisi ensemble, lisanga ya bapays nyonso tu ya mo na États-Unis oyo basalaka baarme, bariche nyonso tu, bakoka te kobengana M23. La mpo omonake complot ezali. Yango wana peuple congolais atelemi, asalaki bongo sitting na ambassade ya États-Unis, batumbi kutu na drapeau mpo na kolakisa symbole ke vous nous faites pas peur, on en a marre, tolembi, bozluka solution. Mais nga na koloba boye, est ce que solution ekowuta epai ya bapaya po epai ya biso moko? D'abord, bakonzi na biso, baoyo baza na mitu ya mboka, bazwa conscience, maturité politique, maloba oyo ya bango balobaka ekokisama. Vous vous rappelez encore na maloba ya tata mokonzi ya ekolo, alobaki soki babeti kaka mwa lisasi moko, congolais moko akufi, akoréunir deux chambres ya parlement en congrès mpona kodéclarer guerre officiellement na Rwanda. Tomoni bandeko bali kokufa kuna. Image moko, soki otali, bazo kokata bandeko na biso na Goma. Yaya, ba mitu ndenge wana lokola ba ntaba, lokola mbisi, epesi ngai mutu koswa. Moyen na tino image wana eza te, mais eza virtuel kuna na réseaux sociaux, sur la toile. Epesa pasi, tomoni panique. Comment est-ce que koto oyo bazokobunda, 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 bazokolinga bazwa Goma, mais finalement on ne comprend pas? Corneille Nanga, natangi circulaire moko eleki wana oyo batindeli ngai. Pero Luwara, confrère na biso, azalaki en conversation ye na Corneille Nanga, ancien président ya CENI oyo lelo akomi motombuki. Alobi ye mutu azali parmi bato oyo bacréaki président Félix Antoine Tshisekedi. Alors aza na devoir, eloko oyo abebisaki mpo abongisa, kobongisa yango nayebi te. Est ce que il faudra kosangana M23? Ngai ezokopesa ngai mutu kotwa moswa. Tokokɔta kuna te, me tozoinforme bino. Ye abi azoya malembe malembe. Si il va se racheter, oyo abebisaki akobongisa. Abebisaki nini? Alingi abongisa nini? Pesi mutu koswa. Tala ndenge bakongolais basalaki sitting bongo na ambassade ya États-Unis. Kitoko yaya, topartage video oyo esala viral, etambola monde entier mpona komona ke on en a marre. Sika boye guerre oyo esila. D'ailleurs na ntongo botalaki image otiaki wana, comment est ce que les Gomatraciens en ont marre, basexprimaki librement pour en ce qui concerne guerre ya Est. Suivez ce qui se passe na ce qui s'est passé, pardon, na ambassade ya États-Unis na Congo. Suivez. Sala komona biso lokola bachanteur, baredisa biso tu na makambo oyo etali musique, ke Congolais arefisisaka te, ke Congolais mutu esalaka te. Ntango crime ezali organisé, il faut komituna question ya liboso: à qui profite des crimes? Bamédias occidentaux bayebisaka biso chaque jour ezali Rwanda nde ezali koattaquer Congo, ezali Yoweri Museveni nde azali koattaquer Congo. Mais est ce que bobanzi ke Rwanda ya moke, Uganda ya moke akoki koattaquer mboka lokola ya biso? Est ce que Paul Kagame, Museveni aza na pouvoir ya koattaquer mboka lokola Congo? Nazoseka, totelema, totelema na po il faut to ressentir mpe souffrance oyo bandeko, il faut to ressentir mpe souffrance oyo bandeko. Nous allons brûler le symbole du pouvoir des États-Unis en ce moment. Est-ce qu'on est d'accord? Est-ce qu'on est d'accord? Nous allons brûler ce drapeau des États-Unis. Que sont biso bango baza eloko te. C'est parce qu'ils nous pillent, c'est parce qu'ils tuent nos mamans, c'est parce qu'ils criminalisent notre pays que baza eloko baza lelo. Nous allons brûler le drapeau américain. Allez, pona Congo e baboma Lumumba. Pona Congo e baboma Lumumba. Pona Congo e baboma Kimbangu. Bandeko, lelo Afrika mobimba yali kotala biso. Continent mobimba, bamédias occidentaux mobimba bali kotala acte oyo tokoposer lelo. Bamesana komona biso lokola badanseur, bamesana komona biso lokola bachanteur, baredisa biso tu na makambo oyo etali musique, ke Congolais arefisisaka te, ke Congolais mutu esalaka te. Nous brûlons le drapeau américain. Le même État américain qui a assassiné Patrice Lumumba, le même État américain qui nous a imposé la dictature de 32 ans de Mobutu et le même État américain qui nous déstabilise dans la partie est au Kivu. Et il est important de rappeler ces points. Et nous avons brûlé les drapeaux américains pour démontrer qu'il est temps de mettre fin à l'ère de la domination yankee dans notre pays. Po ete bazwi force na nsima ya mindele, bazali soutenir oyo baaméricain nde bayi kosala makambo oyo na mboka na biso. Kobrûler drapeau eyali koloba ke Congolais akofukama lisusu te, bongo te. Et nous profitons de cette occasion pour lancer un avertissement clair à toute la classe politique congolaise, que vous soyez de l'opposition ou de la majorité. Ceux qui décideront de marcher avec nous, de combattre l'impérialisme américain avec nous, nous les soutiendrons et nous les protégerons. Mais ceux qui auront le malin plaisir de se comporter comme des nègres de service, au nom de Patrice Lumumba, qui a été décapité et jeté dans l'acide par la CIA, nous vous éteindrons et nous vous détruirons. Les ancêtres ont parlé. Mingimingi baafricain francophone noir bakanisaka soki moto alati cravate aza responsable, soki moto asilisi baclasse, balicence, makambo ya na économie nyonso tout, aza mayele. Or non, c'est plutôt les Occidentaux nde bakotisaka biso. Yaya, yo bato oyo baforma biso, totanga makambo oyo bango batangisi biso. On nous fait voir que oyo bango batangisi biso, oyo bango bayekolisi biso nde eza malamu. Babengi yo licencié, babengi yo gradué, babengi yo docteur mpona. Ozo répéter très bien makambo oyo bakoti na mutu. Est-ce que comprendre makambo nayebisa yo? Ozo comprendre ngai? Bango bakoti biso makambo oyo ya mutu. On ne sait pas si c'est vrai, si c'est faux, mais on a vite découvert que makambo mosusu oyo ezali biso ezali ya solo te, ezali ya lokuta. Mais quand tu finis dans le mal là, on t'appelle docteur. Est-ce que croyez-vous que ba ancêtre na biso tangu bazalaka babandaka koyekola te? Nayesaka bino valeur ya P. P latine pesanteur 3,14, non? Nana kaikila yango les Congolais. Ba ancêtre na biso. Un jour tokoyambela bino awa Teddy Mfito Armstrong, moto akonga akoma livre oyo Congo Egrégor du monde, akoexpliquer makambo ebele na kati wana. Botangaka livre wana chaque fois. Botangaka livre wana Congo Egrégor, bokocomprendre de qu'est-ce qui se passe na mokili na biso. Ce n'est pas du fait de parler français ou être intelligent na classe ke yo oza soki ndenge nini. Omoni livre yango, omoni livre oyo eloba makambo ebele. Écrit par Teddy Mfitou, voilà, il habite Paris. Teddy Mfitou est un ambassadeur universel pour la paix congolais, de père et de mère, de cœur et de terre. Président délégué général d'Abraclodi Service, philosophe, chercheur, développeur de projets, journaliste de formation et de profession, co-créateur de Ratel TV, consultant en communication, expert en questions internationales, ancien, génie en herbe, traducteur assermenté et écrivain. Il est auteur de Congo Egrégor du monde. Voilà, Teddy Mfitou. Livre yango yango beaucoup comprendre makambo ebele yaya. Makambo ebele. Quand on dit recours à l'authenticité, nous devons faire recours à l'authenticité pour comprendre. Voilà ce que nous avons livre oyo, obengi biso, nous en contact pour ce livre oyo écrit par Teddy Mfitou. Kasi, na lengi otala moi, moi maloba oyo, oyo ndeko asala analyse moke, landa yango, tu comprendras qui est celui qu'on appelle intellectuel. Yaya, ne croyez pas que quand vous parlez français courant ou couramment, que oza mayele. Ne croyez pas que soki oza docteur na technologie, oza docteur eloko moko songolo, ke oleki ba oyo bayebi français te na mayele. Yaya, nos ancêtres étaient très intelligents. Okomi landa reçu oyo. L'Afrique francophone est un endroit insolite où l'intelligence se mesure au nombre de diplômes obtenus. La plupart du temps, ils se baladent en costume cravate et on les appelle intellectuels. Ce sont des gens qui aiment parler sans être compris. Le meilleur compliment qu'on puisse leur faire, c'est « Ton français est trop fort, on est perdu ». Ça sonne très bien à leurs oreilles. Au moins, ce n'est pas faux. On est bel et bien perdu avec ces gens. Entre nous, quel est l'intérêt d'ouvrir la bouche si on est le seul à savoir de quoi on parle? La plus grosse forme de bêtise, c'est de posséder le savoir sans savoir le partager. À quoi servent les diplômes des Africains? À quoi servent leurs titres à l'Afrique? Des agrégés en économie qui ne savent pas qu'avant l'arrivée des Allemands, on utilisait le krou comme monnaie au Cameroun et qui pensent que la finance en Afrique commence en 1945? Des financiers experts qui n'avaient jamais entendu parler du compte d'opération du franc CFA avant nos petites vidéos sur Facebook? Des gens qui parleront de Descartes, Heidegger et Proust, mais qui n'ont jamais mentionné Mongo Betty, Norbert Zongo ou Nicolas Agbohou dans leurs cours. Ils affirmeront être gaullistes, marxistes, léninistes, mais ne sauront pas expliquer la politique économique de Thomas Sankara, ni les réformes initiées par Lumumba dès juillet 60. En Afrique francophone, le diplôme n'est pas un moyen vers une fin, mais plutôt une fin en soi. Il ne permet pas d'atteindre un but, il est carrément le but. Les routes peuvent ressembler à une marmite de couscous en ébullition, les hôpitaux peuvent être dépourvus de tout matériel avancé, ce n'est pas grave. On est diplômé, on est intellectuel. Ce sont ces gens qui dirigent nos pays, enseignent dans nos universités ou écument les plateaux télé. Ils sont allés dans de grandes écoles et ont tous les titres imaginables. Mais ils continuent de promouvoir la culture du cacao, du café, du coton, dans l'espoir qu'on va se développer avec ça. Et tant pis si on importe tout ce que nous consommons vraiment. À croire que plus on est scolarisé, plus on devient stupide. Les intellectuels africains mesurent leur intelligence au nombre de citations de Voltaire qu'ils connaissent par cœur, et à la quantité de mots compliqués et inutiles qu'ils sont capables d'aligner dans une phrase simple. Et quand un petit Européen tousse à 6000 kilomètres et décrète qu'ils font trop d'enfants, ils ne pensent plus par eux-mêmes. Ils s'alignent sur cette pensée, car ils n'ont pas de volonté propre. Ça ne les inquiète donc pas que la Guinée-Conakry se fasse vider de la bauxite qui devrait l'enrichir et perçoive moins de 10% des revenus des minerais pillés par le brigand externe. Le maître a identifié à leur place la cause de la pauvreté. Fin de l'histoire. Ce n'est pas une éducation qu'ils ont reçue, mais un formatage bien huilé, pour penser comme le maître, contre les leurs. L'école occidentale n'est pas un péché comme l'affirme Shekau, mais elle est une construction d'idées largement déconnectée de nos problèmes en Afrique. Voilà pourquoi dans un pays qui a cruellement besoin de technologie et de révolution culturelle, vous trouvez plutôt des facultés de lettres modernes. En un mot, celui qui pense qu'en mettant une cravate il devient de facto plus intelligent, celui qui pense qu'être un diplômé intelligent c'est savoir tout de l'autre et méconnaître tout de soi-même, celui-là n'est pas un intellectuel en costume, mais un ignorant constipé. Et comme le dit Lascon Nissimbe, quand vous êtes ignorant, vous êtes un danger permanent. La preuve, l'état de l'Afrique au XXIe siècle. Voilà bandeko balandi ya radio Oko Télévision, comme on vous a promis, tokoyamba bandeko oyo baza na France outre-mer, bandeko oyo baza na 101e province ya France oyo tobengaka île de Mayotte. Xénophobie ezali kuna, balingi te étranger, babima bango bana mboka baosala barevendication oyo pouvoir central na Paris il faut esala eosalama te. Plus d'une année, mai eza difficile, électricité on comprend pas. Tomoni est-ce que bazo kobeta baétranger ya solo na île de Mayotte? Qu'est-ce qui se passe na île de Mayotte? Toyebi situation te. Ndenge biso tolingaka kozwa information na source yango, tika tozwa baafricain oyo bazali bongo na île de Mayotte, bakoexpliquer biso qu'est-ce qui se passe au juste, parce que biso epesi biso mwa motu koswa. Boyebi ke awa tolingaka kozwa information na la source. Oyo tomoni na réseaux sociaux, ndenge baotumba bapine oyo tu baosala wana, ezali ya solo to ya lokuta? C'est ce que nous allons découvrir ensemble, biso na bino, na interview oyo tokoaccorde biso epai ya moko ya un frère africain azali bongo na île de Mayotte. Voilà, ndeko, mbote na yo. Mbote, papa. Voilà, on signale que oza na île de Mayotte, esika puis tozomona mwa nungunungu ezali, balobi désordre ezali, xénophobie ezali kuna. Voilà, c'est le mot qu'il faut utiliser, xénophobie. Balingi baétranger te, bazokotuba pine. Ça fait 3 semaines bandeko bazokobima te. On ne sait pas qui ne sort pas, baautochtone bango moko mpe to na baétranger, on ne sait pas. Expliquez-nous un peu brièvement, à haute voix, qu'est-ce qui se passe kuna na île de Mayotte? En fait, pour dire xénophobie, c'est trop dire d'abord, parce que menace oyo toza nango, c'est pas juste nous les Africains. On peut dire que presque tous les étrangers qui sont en Mayotte, et puis ceux qui sont pas d'ici là, c'est pas juste biso nyonso moto bato babima te, eza kaka Loba makasi, ndeko, loba makasi, haussez un peu la voix. C'est pas dire que oyo babima te eza kaka juste biso baétranger, même si ba fils du pays bango mpe bazobima te. Donc c'est pour tout le monde, bato bazobima te. Pour dire que xénophobie, c'est trop dire, mais pour dire que non, voilà, balingi nde baétranger te, là c'est une autre chose, parce que pour dire la vérité quand même, biso ngo toza awa non, nayoki ata place moko te ko babeti africain, babeti étranger moko quelque part, non, mais C'est quoi juste la revendication? Revendication ezali nini et puis nani azo revendiquer? Non, bango mo bakolo mboka bazo revendiquer mpona babiloko oyo babiloko na bango, baloi na bango, bazo revendiquer mpona yango, revendiquer mpona mboka na bango. Bato ba étrangers, ils sont beaucoup, tout ça. Le pays est trop petit, mais il y a beaucoup des étrangers, c'est là que revendique. Ok, dites-nous un peu, est-ce que mutu oyo aza na île de Mayotte, babenga bango banani? Banani? Ah, bah, comme nous les Congolais, comme, et les Congolais, les Oui, les gens qui habitent l'île de Mayotte, comment on les appelle? Ils sont français, bien sûr, mais c'est pas banani. Comme les gens qui habitent Paris, ce sont des Parisiens. Ah, Mayotte, baza banani? Les Mahorais. Les Mahorais. Ok, un Mahorais a un droit, même droit qu'un Parisien, a même passeport, a même identité, a un droit moko. Ouais, même passeport, même carte d'identité, c'est la même avec les Français. Mais qu'est-ce qui se passe? C'est parce que revendiquer nini au juste? Est-ce que pour aller na métropolitain na Paris, bah, on a besoin d'un passeport ou on a billet na carte d'identité? Bango bako voyager ata na carte d'identité pour aller à Paris. Bakokende meme na te na bango bakei parce que bango baza ba français ndenge ba français baza. Même loi eza même loi eza kuna mais malgré eza na mwa convention na bango ba signer na ba français qui se permet pas ya kozala égalité na ba autres maire mosusu ba disons ba ba îles mosusu ya France ya les lois mo ba signer oyo eza que non eza pareil te mais eza wana eza makambo na bango eza makambo na biso étranger. Expliquez-nous brièvement, ils revendiquent quoi juste alors? Pourquoi ba désordre wana? En fait, ça a commencé tango ba les Somaliens, les Rwandais, les Burundais, les Congolais, ils ont envahi leur stade. Les grands stades que vous avez vu dans les interviews. Bato bakendaki kuna, bakendaki kotonga bandako, ils ont construit les maisons à tôle, les capots, les bâches, tout ça, ils avaient mis les trucs dedans. Alors, bon, et c'était pas vraiment bien parce que c'est leur stade, quoi. Et moi, là, nous tous, on était d'accord. Par contre, moi aussi, j'avais compris que non, voilà. Ce qui s'est passé, c'était pas bon. Mais on n'avait pas aussi le choix. Parce que tant que tu es en place, là, tu peux avoir l'argent, mais la maison, dès que tu arrives quelque part, on te dit que non, on les Africains. Tu as l'argent dans la main, mais tu n'as pas l'endroit où dormir. Donc voilà, on n'avait pas le choix, il y a les autres qui sont dormis. Donc tu dis que eh, ba-Africains, ba-immigrés, baye, bakoti na stade, basali batente, baola na kati ya stade, stade oyo ya bale yango wana ba-autochtone basiliki. Est-ce qu'il n'y a pas suffisamment des hôtels, eh, bandako, pour s'occuper na ba immigrants, ba réfugiés na île de Mayotte, parce que vous dites que c'est la France? Là, pour dire la vérité, pour dire la vérité, il y a pas les hébergements ici à Mayotte. Il n'y a pas les hébergements. Que tu rentres, on t'héberge quelque part, sauf les mineurs. À l'époque, il y avait les mineurs. Dès que tu arrives, tu peux avoir l'hébergement facile, on t'héberge, en tant que mineur, tout ça. Mais nous, les adultes, il n'y a pas l'hébergement. Mais comment ça se passe? Puisque vous dites que c'est la France, et ça, 101e province, il y a France, comment ça se passe? Ok, est-ce que moto abwaki ngunda na préfecture, so préfecture apesi ye mokanda, donc esika bapesaka bato ba mwa logement ezalaka te? Non, il n'y en a pas. À l'époque, quand tu arrives ici, là, tu passes à la solidarité, solidarité te fait signer les papiers de l'argent que tu avais demandé, il te fait signer les papiers, mais par contre, si tu es célibataire, tu vas prendre 75 €, si tu es marié, tu vas prendre ça, 150 €. Mais même si tu as signé les papiers de combien, mais quand tu es célibataire à l'époque, tu vas prendre 75 € pour aller chercher l'hébergement. Si tu es marié, 150 €, toi et ta femme et les enfants, vous allez prendre comme ça. Mais par contre, vous allez débrouiller peu n'importe. Et puis, il y avait à l'époque, il y avait à manger, tout ça. Mais aujourd'hui, on croit que dès que tu arrives à Mayotte, tu vas prendre 99 centimes par jour. Comme on peut dire que non, 30 € par mois, c'est ça que tu vas payer la maison, c'est ça que tu vas payer à manger, c'est ça que tu vas faire. Mais quand on paye le réfugié, les demandeurs d'asile 30 €, 30 € seulement par mois, tu dis par semaine ou par mois? Pendant 6 mois. Pendant 6 mois. Non, 30 € par mois pendant 6 mois après, voilà. Ok, combien ça coûte les loyers là-bas? Ah ben ici, c'est pas facile, hein. Loyer, chambre, juste une chambre comme ça commence par 200, 250, 300. Mais comment est-ce qu'on peut payer quelqu'un 30 € pour qu'il aille chercher là où c'est casé et on loue 30 €, moi la chambre c'est 300, 300 €? Ça ne colle pas là. Ok, pas de souci. Alors, on a vite compris que les autochtones revendiquent parce qu'il y a ce qu'on dit en anglais overcrowding. Leur territoire est envahi par d'autres frères africains, si vous voulez. Et ils revendiquent pour que la métropolitaine puisse faire quelque chose. Et c'est vrai que on vous tabasse, vous ne sortez pas. Et puis, c'est quoi la réponse maintenant de la France, Paris, métropolitaine? Non, pour dire la vérité, de tabasser, c'est trop dire. De tabasser, on ne tabasse pas. Là, pour moi, je ne peux pas mentir, on ne tabasse pas. Malgré qu'on a un peu peur de sortir, voilà, quelque chose comme ça. Mais c'est pas juste nous. Tu vois? C'est pas juste nous. Où ça? J'ai entendu que non, ma femme a dit hier à Passamasi, il y a Passamasi. Donnez un peu maman le micro. Donnez un peu maman le téléphone. Donnez un peu maman le téléphone. Allô, bonjour maman. Maman, bonjour. Maman, bonjour. Maman, bonjour. Allô? Ah, pardon? Bonjour maman, comment allez-vous? Allô? Allô, bonjour maman. Oui, je veux bien, merci. Ok, expliquez-nous un peu. Bonjour. Expliquez-nous un peu comment ça se passe là-bas. Bon, ici, la situation pas vraiment tendue. Pas tendue. Bazobeta bino, bozobima te, bazoboma batu, comment ça se passe? Bazomenacer batu, mais kobeta, mais souvent balansaki message ke tozala na bandako, mais y avait des Congolais oyo bazalaki na Pasamaiti kuna, y avait des Congolais babimaki e babetaki des Congolais. Actuellement nde toza boye, baza na urgence. Donc nde nayoki un message, donc babeti bango vraiment pas possible. Donc baza vraiment menacé, surtout na Pasamaiti. Bacongolais oyo babeti wana, boyebi bango? Boyebi bakombo na bango? Non, nayebi bakombo na bango te, parce que bakombo na bango nde ebimi te, suite na ebimi te, na bapesi biso suite te, mais baoyo baza baproche na bango kaka balobaki ke non, babeti bango vraiment, baza na urgence. Actuellement nde toza boye, baza na urgence. Et communauté congolaise kuna ou bien communauté africaine, est baréunion esala, bosala ndeni, comment finir na makambo oyo? En fait, pour dire que na communauté congolaise et africaine awa Ezala nango te. Y a pas une communauté oyo osangisa bacongolais, président communauté conso kuna ezalaka te? Eza te. Baeseya r mosusu, tokoki koessayer tosala mwa communauté moko boye, tose réunir mpe toluka eloko nini tokosala, mais en connaissant nous aussi les Congolais, toza eloko nyonso na négligence kaka. Ebanda nango bien, bobandi koavancer 2 ou 3 jours pour ekei nango kaka dans le néant kaka boye. Mpe objectif oyo bobonde kosala eloko wana, bokoka jamais koatteindre yango, parce que donc mutu nyonso aza négligent, parce que e bobandi yango déjà, bapropos na biso ya biso moko bacongolais ezalaka daa mabe. Ah, eloko yango bosala ekoavancer nango te. Ah, eloko yango botika na bino, tout ça, ça décourage. Est-ce que ambassade na biso ezalaka na cellule kuna te, na île de Mayotte? Baambassadeur azalaka te kuna to Union africaine aoloba eloko te? Ah, ambassade eza te. Ata ma représentation moko boye ya Congo ezalaka kuna te, consulat? Eloko te. Na ba ambassade, n'importe quel pays africain awa. Awa eza eloko te. Ah ok, bon, sika boye, baautochtone bango bazobima, baovaquer librement na baoccupation na bango, kaka bino baétranger bobima te, to na bango bafai na bandako? Biso nyonso, mboka mobimba na bango nyonso, mais bango sikoyo baza na priorité étant que pour le moment baotelemela biso nde baétranger. Bango baza na priorité, ata obimi na yo, donc oza na à l'aise ya oleka na yo, babarrage na bango batie, oza à l'aise ya oleka. Mais biso sikoyo baétranger oyo, soki daa obimi déjà, bakutani na yo, donc Nani wana akutani na yo? Est ce que c'est la police? Nani azomate bato? Eza police, eza baautochtone bango moko, to banani? Allo? Pardon? Allo? Oui mama, nani azokale bato? Bapolicier, mbila, to eza baautochtone bango moko, bahabitant ya Mayotte? Baautochtone bango moko. Mais sikoyo la police ne fait absolument rien? Non, maman. Ah, bazo se battre na niveau moko bakokeli. Maman, la police ne fait absolument rien? Bazo se battre. Il fait quelque chose, il fait ce qu'il fait. Ok, le gouvernement central, c'est quoi la fin de tout ça? Ça fait déjà 3 semaines que tout le monde a gouvernement central azoloba nini? Ah, mais en fait, nati lelo baza so na baréunion na bango, bazosala baréunion na bango. On attend seulement ce qui va se Baza na manifestation na bango, eleka déjà. Il se bat vraiment. Papa azoloba na mosika, tozoyoka ye na mosika, foloba na pembeni nde mama azoloba. Bon voilà, vous avez un message particulier à lancer sika boye na Union africaine et puis na gouvernement congolais? Un message? Congolais. Pusana pembeni ya téléphone, papa. Allez-y. En fait, mpona gouvernement congolais, j'espère que boyebi déjà, ezalaka déjà tellement faible, ezalaka déjà faible. Mpona gouvernement congolais, ezalaka tellement faible déjà. Toyebi na biso eloko malunga ezalaka te. Mais vraiment, mpona communauté congolaise oyo nyonso baza na libanda pays, moi, ce que je peux demander seulement à n'importe quel Congolais oyo aza libanda ya mboka, parce que c'est nous qui souffrent plus que les gens qui sont au pays. Biso tomonaki mabe mosika, tobimi mpo tokende kolukela bafamille na biso. E tobimi, tozolukela bango, tozwaka ngo moya kotindela bango, malgré baranda biso service ya malamu te, mais tozwaka quand même moya kotindela bango 1 euro, 2 euro. Alors ntango tobimi déjà libanda mboka, eloko ya liboso, totika nano komela masanga, kosala loyenge, kobunda na makambo ezanga ntina, kosala biloko oyo eza même pas important na vie ya bato, oyo ezocontribuer biso eloko te, mais par contre ezoridiculiser pays na biso. Biso moko toluka nano tokose organiser nde toza libanda, tos'organiser, tomeka na kozala uni. Yango elonga na kosenga, parce que soki totala makambo ya bakonzi ya mboka na biso, c'est trop dire. Voilà, pesa mama, pesa mama likambo bakisi yali mama. Allô, mama, mama. Oui. Likambo bakisi ezali, dernièrement on a vu kaka na île de Mayotte wana bazo korefouler bato. Sika xénophobie, nayebi te siko nyonso tu wana. Maloba na oyo ya suka ezali nini mpo na gouvernement congolais baya secours na bino to na bandeko nyonso oyo baya mpe na île de Mayotte? Olobi nini? On va finir. Bon, nini oyo mpona korefouler banani, bandeko na biso oyo déjà toza awa, déjà biso nyonso toyebi déjà situation oyo ezoleka na mboka na biso. Baoyo déjà tobima déjà, tokoseba to toluka déjà mwa 10 franc, mwa 1 franc, mwa 1 euro, mwa 2 euro, mpo toluka tosungaka me baoyo baza kuna. Mais du fait que non, bazwa susu biso tobima, bazongisa biso. En tout cas, va wana, pardon, bakoki mpe koarrêter yango. Gouvernement na biso eboyaka nanu kopesa bato balaissez-passer. Baoyo tobima déjà, ke bapesa bango balaissez-passer, mpo na nini bazongaka? De gouvernement ya biso earrêter na biloko wana. Mais sikoyo bino, est ce que soki l'État atindi avion, bozonga, bokozonga? Ndeti ngai na famille na nga na ozonga te, parce que oyo déjà eza kuna epela daa moto. Bafamille na biso batikala kuna déjà, ezopela, bazobenga biso, tosola à chaque fois awa moto eza awa wana. Kutu ngai mpenza, ngai na famille na nga nani nde toza awa, ngai na ndako na mobali na nga na bato mosusu, tozonga te. Mais puisqu'on vous maltraite là-bas, mama, bazo maltraiter bino, soki l'État atie maboka bino, bozonga, boya na mboka, totonga mboka, bokozonga te? Mais kuna bao maltraiter, sikoyo bozobima te, tokosala nini? Ah. Ekobonga kaka. Bon, likambo te. Merci beaucoup pour l'intervention na bino, à moins que likambo bakisa ezala. Non, c'est bon. En fait, oyo déjà koloba yango wana, oyo akoloba déjà yango wana, esi tolobi déjà, tosololi. Oyo celui qui part à la chasse perd sa place. Donc oyo si abimi, akei bokila na Congo, place na ye eza sote. Voilà, merci beaucoup. Ozongaka koloba tomoni te, baoyo baza kuna batindeli biso mbongo. Soki obimi, so oza paresseux nde bafami baotindeli mbongo. Même ata nayebi ke bato baza na Paris, mpe baza mpe biso badepa. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Hein? Merci beaucoup. Voilà, mesdames, messieurs, je crois que vous avez suivi la situation qui se passe à niveau ya France outre-mer, à niveau ya 101e province ya France, île de Mayotte. Tolakisaki bino année passée comment est-ce que bandaki korefouler bato à partir ya île de Mayotte. Mais sika boye, revendication eye na niveau ya baautochtone bango moko. Île de Mayotte babeza mokie. Alors tout le monde bayebi ke île de Mayotte ezali France, eza na Afrique koto oyo. Bacongolais ba ya Brazza, ya Kinshasa, Bamalien, Baafricain, Bamalgache, nyonso tu wana. Doki bato balinga fwaku mputu, babino tokwela île de Mayotte eza lokola France. Babanda kosala mikanda, baprocédure mike mike mike. Peut-être soki bazwi nationalité, bakokende localement na France kuna na métropolitain. Mais oyoki bandeko intervention na bango. Est ce que totuni bango motuna: soki bolingi bazonga, soki batie avion bozonga, bokozonga? A kamunuko fwaku mputu, bomoni fwaku mputu nde yango wana bayina yango kozonga te. Mais moi, ça me cœur, nayebi te soki ezalaki kaka mpo na biso moyen ya koinformer bino ke na île de Mayotte, ça ne va pas, mwa nungunungu ezali. Soki ndeko wana île de Mayotte eke oza na baprécision ya makambo ezoleka na île de Mayotte to information mosusu oyo topesi awa te, bobenga biso, tokozonga mpona koinformer bandeko. Tala mwa situation moke toyaki nango na après-midi ya lelo mpona koyesa bino en ce qui concerne makambo ezoleka na île de Mayotte. Merci na réalisateur ya émission oyo, Chris Larise Pelende. Merci na Claudine Larise Pelende na côté ya régie kuna, Winnie Larise Pelende qui était assistante ya Chris Larise Pelende. Merci na Mama Naoumbi, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure, ni virage, coordonnatrice la chaîne oyo. Portez-vous bien, santé de fer à tous. Hein. Chap chap et tchara. Tika totondo mwana mboka Patu oyo asali bongo kompani ya sécurité. Lokola kaka bakonzi ya mboka balobaki, kolingaka te ozonga na mboka maboko pamba. Yaya, yo oza diaspora, ofandi na libanda, ozonga maboko pamba? Non, nous devons créer les emplois. Tala, Patu acréé compagnie monene. Soki bakompagnie ya sécurité ezalaka, aye kobakisa moko likolo ya bakompagnie ya sécurité wana, CMS, Cruche Mondial Sécurité. Tala, Cruche Mondial Sécurité. Yo moto osala baactivité na yo, baéglise, baekole, nyonso tu olingi basécurité ya solosolo oyo mpena bavimba, oyo soki likambo ezali bayaka intervention na baéquipement ya haute technologie euti bongo États-Unis d'Amérique. Donc bocontacte Cruche Mondial Sécurité oyo na moins cher, bakopesa yo baservice ya kitoko, escorte ekosalama, VIP protection na moins cher. Alors bobenga Cruche Mondial Sécurité. Soki oza na numéro na bango te, bobenga biso, tokotia en contact na Cruche Mondial Sécurité. Soki bosigné contrat, bokozwa gratuité ya jour moko ofele. Comprendre, tala bapromotion oyo Cruche Mondial Sécurité asali mpona bino. Voilà.